Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mutu ya liboma asali bikamu isi na place Victoire na matonge atambusi mukakatani na misu ya bato bele na moyi makasi. Ndenge kaka baloba na Biblia ya Nzambe asalaka grâce na ye na moto alingi pe na tango alingi. Incroyable mais vrai, pasteur ya liboma asali bikamu isi mardi ya lelo 7 janvier 2016 na place Victoire. Kaka ndenge bozali kumwa na bilili, papa o avandi na se atelemaka soki mokete. Déplacement na ye ami benda kaka kana se mabele muke muke ya kokamwa moto aliboma asimbie pe abetie losambo na papa mushwara na maboko tango kaka simbi papa papa telemi batu oba mona kaye mikolo nyonso kuvanda na se bakamwe na miracle ya moyi moto aliboma asali zamba sala ba ko ndenge na ye ndenge zawana omoni moto aliboma alobaki ngou bien a bandeli tango asimba yi mulanga masanga na lobi zambe ko tala mulanga masanga na ngate tala yoka maloba o e obi na ko ngai zambe yamba maloba o e ko na ko ngai sala po na papa atele papa nda ko ngi papa angulu matango ya simbi prier papa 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 ko tele ma Nangamu na ye moko andikapé émotionné na makambu o elekeli na moyo ya lilo. Je vous conseille ma tout droit. Je vais des passes. Je vais vous donner des passes. Je vais vous donner des passes. Après, je vais vous donner des passes. Je vais vous donner des passes. Je vais des passes. Pour la pasteur ya moto aliboma oyo mabe nyonso o asila ko sala akotika yango na 2016 po azongela musala ya Nzambe. Tanga sama be ya malaka ko kuela ngai. Na lelo mo na mboka lo ma mira ati. Ya malaka ko kuela ngai. Na mona ko ba pass na shukuti. Na iba ka ko na pass na ngai. Na kolo ko na ya Yesu. Nzambe ko pisa ma le ma le ma le ngai. Na obika la komo na Yesu. Pe na sima sulo ka batutie. Mabe na sima Nzambe ali misangai. Ça c'est ce que tu as dit, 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 tu et belé à ba pasteur oyo ba sala ka peuple mais miracle ya boye nan batikala ko sala te dossier o esengeli kaka ko landela ngo malamu tolobi si bokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin.